kapi nzoli nanga bozela nanu hein to kanene loko nanu
Yesu. Yon tete lo kenda eglise te. Asyonanga. Non, pas ma lingue, parce qu'il va pas dans la chambre, vous comprenez. Banana ngai. Yesu. Avocat ya mobali nanga. Yesu. Opesa Yesu ki ebele. Yesu. Le me fele. Yo, Yesu nanga. Avocat nanga. Yesu. Bien solo. Moke munga. Ah, bonali. Beti na litama ya gauche. Na beti ya droite, ba beti li susi. Moke munga bebe ya tongo. Natasha MK. Arlette. Silence. Molobeli nanga. Avocat nangiza yo Yesu. Ayesu. Mwende maranga yeza mwende. Kotonda nyatango. Pite, lokwa kofi. Babé ngayo bezeboul otala ngana swa na po ba fininga oyo balingi ba pakoli pilipili na maboko ba wili mbango kolongolanga poti na liswe na kata desert bazo se kapinzoli na ngai po ba yebi maizala kana desert seu zambira la pardon je me descend boma maizala ka Ma dessert, t'es où? Vous êtes là? Et le coup, il a sommé par là. Ndoloba na zongi sate, Sylvie. Bien, Yana, yo. Papa, évitez qu'il ne reste à live, pardon, hein. Je vous n'en ai pas mal l'aimé.